Ekola. Oh non, le belayo fali poupa. Non, le belo sans rancune, sans coquerie. Non, le belo ce qu'on a qui bon moto pembe. Ne kanapé na nga o kuire ya pembe. Parce que entourage na yo. Bazo mona. Mais bon, kolobelo te. Bota mobutu. Ba bango na ndenga mobutu. Nga ce qu'on a keno ki mobutu te. Oza humain. Oza mutu. Oza na makila na mai na mutema. Wana musuni. Toza la batu. Avoko ma mobutu. Wana fali mutu. Batana nyonso bazingi ba biro no ba banga bokolo bano ambote pe eza veri po babi ke so ba lobi no osidika ba banga nana micha na place ya mwasa ndako kote ali yaza siko ndenge sindia zala kaso ezaki yo nana nde bazeli sindie seke yo ko yo ngata podio moyemba osimba micro okovanda ba melo alia Mukara metela yekuna mino pembe kolika zamparapata. Alia wana ya vandi kote kuna sinja zi micro lemi sanga mboninga kenyo kononga buye ambrona wana sko sinja obenga kofia mona ngama alia vandi atali na ki alia netina tele maka mwano ako kemisangati asika wana sindi kuna lisanga boye mena bolinga konyokolanga boye amour nanga nana landa na yo comportement Maria Rosa ya bibi ya Amazon nana respecte mbali noko tande ba mo misa passé non to banda sou passé no héros te ya passa soni loko asiko so lo mwana soni wana yo basomba ça veut dire babala yo ki satati na ipupa fier moi tolo wana otuta atuta tolo ke to bala nana bima réseaux sociaux bima nana vandela bana bima tu nana sort nana ketchup moi ça fali na réseau sort to bo ba snap non oh snap on ba c'est la bino ba ça fali mais ça se fait pas. Do bino vina bino ko bino bolingana fali libanda réseau do bino moyo aussi ça bolingana noka na aboma. Do bino vina bino na aboma. OK. Ana aboma ngam na contrôlaka. To contrôler ce ko bino. So aboma s'il te plaît Niki. Mam na fali zonga côté bolingana côté bobota bana moko na ndambu so pe bana mibale ou que aussi sans kuna parce que yo to eli biso bêtise en fait. Nana tala basi andako ya ba musicien kende kolanda bango kuna a Maria Rosa ba Amazon basi andako oyebi mosa lutumba osomona snap ne oyebi komba Facebook ne oyebi komba Instagram mosa lutumba omoni basi yo mulongo yango kuna nana ozo leka wapi côté na biso bandumba o zanzela na biso ba pit nzela ba Instagram nzela ba Facebook nzela video nzela na biso ba pit to ya ko miteka yo ba somba o déjà te so babalo seke ba somba ba ka luka nini na aboma nana Kyo luka basi ba pepe kale ne batu fo vanda na bango nana ketchup bafana nana soi-disant femme mariée c'est respecté basina pas ne belo c'est la nani wa conscient que na bambande on c'est la bambanda yo go exemple nani ote kombo mo son nani papa e bana 55 ans maman moko moni ane Maria Rosa bino ko l'accepte ce qu'il fallait exemplaire ceux to la mki bana faire babini koto bana emeya bangwana kuna yolo bana nani bangwana sigo lelo banyo so le fufu de même badi nyoso na poani so mi pesi ali ya mi pesa respect moi de te respecter yo ko komba ali na buzoba ata sindia dinda wae acha kikabu akui sindia nga jembela achebo akoi po assez respecta yo olivi omi pia respecter olali la muki snap o chenzengo jeton boa ke lina ba makango afali sko bazong selo ekoni problème bimo yo lobat po yo ngana obangelo te fali okabela ketchiti obwa nga libanga te fali osela ngelo te na kari mokonzi bien osanyo ba chinois baza OK y'en a que nous ce qu'on vérifie. Ni qui soit disant femme légitime, y'en a zémi fali.
na vie wana bakuta bino na fali ko yi et puis oui ba blom se bon atam ton so kanga ye moko ko bate alinga mère te ya mwana ko sa même parce que ye mo mtakanga ni kibiso to sa nini nzambe responsable maman YouTube je suis là après un bon moment ya ko yoka non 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 sinon c'est please qui trop bazozo like vidéo like bo partager linga non bo partager linga vidéo partager linga na pour ça non non ba te belé na miso na rouge bo partager linga na mona nalingi na mona buloyo nalingi na mona avant na loba nalingi na mona papa déjà je te salue depuis Suisse je te salue papa ja bo like linga bo partager linga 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 bo like linga bo partager linga. Coucou machine, coucou, ça va, je vous aime. Donc là, la thé, hein. Donc là, la thé, néné, que le R assez à la, l'hypoline, votre assez à la, vous avez tant qu'on l'a, la bozo raté, ma cam, tout ça, balo, là. Le tam-tam à la, le tam-tam à la, on se nous a bien en babata la thé parce qu'ils sont de bêtises. Nous, on est nés, grandis dans les bêtises. On assume, oui. On assume, toi, c'est ma bêtise. Ah oui. Ah oui. Bon. L'homme a solo trop solo là, au juste. Hein? Parce que mon on a Facebook trop, c'est trop. On en a marre de bêtises. Parce que nous, on a bien de bêtises. Mais avant, on a bien de bêtises. Nous, on a bon. Ba chinois au botin de la ngambongo na ki mo ba nungu soki oza na facilité oti n'est pas maman fashion oti n'est pas maman fashion on a facilité oti n'est pas maman ana mokonzi na Londres oti n'est pas maman ana mokonzi on a facilité oti n'est pas maman Yvette Matondo oti n'est pas maman Yvette Matondo OK ah oui donc beaucoup qui n'aiment nos kotinda partout et pas mon tout oyo on a facilité otinda et pas naie otindi ah ce qu'on a ina lo baboui mambo to yelia auto vandeli au numéro 1 Abed Achou je te salue mon boss Junior Kamana la Caire je te salue capo restez na capo Junior Kamana Maramba Michel a biso mboka fali pour pas di cap fali olubate zombie omoninga bafana fali ata boyo finga moi je m'en fous na poto na finga na kuma Karine Mokonzi na finga donc finga na yalukwa bloko lia ko finga na yalukwa jino mais la chinchin bata finga chinchin bata finga vous êtes là ou pas chinchin Monico, on a ma bêtise sans parti pris. Quand on dit que on va falloir que le cause en a parti prêté parce que moi je positionne na kananga sous ta polémique te na comme ram ta veri ma veri na comme kake o tu ma congélateur te nga na makama na maboko na sac na tambola na partout pour dans congélateur ce pourrait que c'était congelé OK. Nandinga mabiti ma page là moi je te salue meilleure page en je te salue non biboy non solo la makambu a ya Nana Ketchup ya Nicki Menga ya Fally Ipupa ya Tina Ipupa nanga moko mama YouTube numéro 1 Karine Mokonzi yona banzina mama nanga mbeki mama nanga mbongo batini la ngambo boti n'est pas maman Anna Mokonzi na Londres boti n'est pas maman fashion na Nantes boti n'est pas maman Yvette Matondo ce qu'on a dit boy
likambo nyonso po ekóma na 10 po ekóma na 3 po ekóma na 4 ebandaka na 1 nde mama likambo ko wana mama likambo eza nani eza Niki Menga na bandi na yo Niki mama nayebisi bino parti mpo eza te mpo na bino nyonso nayebi na motu te na mpe na mposa oyeba mpe motu te nayebi ngasa bino na ya Karine Mokonzi ya baronne piao eza bapete eza donc na posa te toyebana mpo bapete mata te naza na nga na posa te fali pabwaka nga na posa te nakoma attaché de presse na posa te mais tant que maman YouTube j'ai droit de parler oui maman réseaux sociaux c'est moi nga problème na te eza na WhatsApp eza ta eza na Imo ata wapi je droit. Ah oui, j'assume. Je suis première fois je t'ai salé. Non, biboué. Maman Niki Menga. Malgré na lundi live non en retard. Mais na lundi quand même, bakota souka parce que nga mon akio qui paye ma président 11 nanda. Boziana bongi sababu ki telefoni ina angukaka. Baloba ni na Kiswahili. Et Kweyaki, connexion Kweyaki. Bon, voilà, comme ça. Téléphone, il a un caca. Désolé, je suis là. Téléphone, il a un caca. Nde balwana Kiswahili. Il a Kweyaka. Elingi position elingi kana kosa la chambre eronoko ke chambre tio eronoko ke chambre ti fukaka chambre ko simbatse voilà donc na quitter sous donc dès non loba entre nous, maman, Niki, yo moko lobi na monoko no obi bo like na bo aimer bo partager o like ko like ya mwana ko aimer o like directement ou aimer ou partager yo mona monoko no olobi que Fally Ipupa azora charge ya bana na ye maman ce que moto azora charge ya bana na ye parce que quand excuse ne lo ben ebandeli likambo nyonso avec comme na 3 et comme na 4 et banana 1 yom to bandi biso nyonso avec la zate biso surtout mona comment obande ko tcha statut ba statut na omo te boti lelo e boti nyonso e boti place toza ba statut na yo siko na mambo nyonso na ndenga mabete na obanda na yo mama Niki vraiment sans kokanisa mabe sans koloba mabe sans kozala soki nini pona koki donc nayebi kutu te naloba ndeni bato bayeba déjà position na wanga na muta viri en tout cas na mambo nyonso loti ekoma boye en tout cas Niki Menga maman place oza limbisanga na obengo maman par respect parce que okozala no maman na nga te maman eza juste par respect place oza yo moto boti mambo nyonso et puis soki na monono yo moko lobi mpo na yo Fally alokwa ex balanda mambo na ye ta aussi longtemps onga kolanda soki ando azwa charge ya bana te même moto azwaka charge ya bana na ye yo mona monoko no lobi ki azwaka charge ya bana siko moto azwa charge ya bana moto aza ex bajeto nyonso wana okomaka na Instagram no butu moi okomela yango nani soit lokolo lobi oza na famille na poto bafamille na yo bazwa oke omona médecin parce que il y a eza na bamaladie mosusu biso toomona yango lokola peut-être eza bacrise ya jalousie toomona yango peut-être ke eza bakibombanda au contraire et que oza pe maladie là on est en Europe toza na poto et que oza peut-être maladie ozobela sans que oyeba
Parce que ça se fait pas. Motobi azora charge à banana yi. Aza mobali na opete yo moko lobiki ozoki le quoi ex. Et un etinga benana ba ex ata 70. N'est la vie na bonte. N'est la vie na mamoti. Ba ex na ngayo ka ba Jean-Marc Abunda ba mano mwendo na ba ex ba jion mo passa ta ba msu na bosana. Ba comment na ba vie na bango na koza wana tina ba dulandela ke na longola rande zemi ya Jean-Marc tango matake kitinde ezonga kinde salaki non parce que to kabwana. Yosko bo kabwana lokola bana baza aussi longtemps. Ouais, libo na ngama ya biki président a sa fina ki nga biki na libo botandi ma ya biki kanga mal. Donc, pour nous voyez, ce qui réellement, yo zana bolingwa faditi, eza pour na bana. Dieu merci maman, fallait en charge à bana. Ti qu'il sur ma statue. Parce que ti les lobi soto le mambo, eza pour yum to bandi mangwana. Yum to luki nyonso, et puis na nyonso, eza na mtoza ridicule lo kwa yote. Ya na mtoyo kasoni lo kwa yote. Et puis ebi mani, ebi masiko ke you wana posa ya fali, wana posa sa ki bumbandana nana, ebi mabongo. Malgré yo zolingo wanga na yo zolingo komisondo, ngo komisondo, ngo lati on bilamba, te nga na zo idona longo elo bilamba, na tika ngoni. Makambo ezani yo lati on bilamba te. Parce que ce bolingo ezate maman. Okoma na mibali na oto mobali na yo. Wana bana noni ya ba koli, bana ba téléphone ba solo na papa, bon, tu t'en fous? Tu t'en fous, ça la vie. Yo, qui peut m'embia mobile, yo, komina ye. Continue comme beaucoup la bana, non, bas en éducation, kamata bisou. Bas en éducation, bien, c'est tout, parce que bana, non, bon, ça, fierté, na yo. Stati, mon côté, coacha. Na mona qui pas la maman, ma meilleure page à solo. Ote coacha, stati, mon kalami, tawa. Oui, ce qui passait, na we bengyo. Maka oui ou non, électionné. C'est passé le bingo, on va faire comprendre biso. Biso, on se te comprenait bongo. Tu comprenais qui bongo biso nyon so que fallait à passer na yo a bingo donc à zongeli yo. Et on va faire comprendre biso. C'est comme maman. Elle va faire comprendre. C'est que au lobby te au comique au coma. Biso ba joma. Ba 10 à match. Pour biso là t'as 10 na varise. Ba 10 à match, te comprendre. Si que boni ye mo kolo makambo. À comprendre te. Si que maman, mon bolingwa bana ici la raté. Na fali amata zaki na bula zonge la yo. Na mambo boy. Ko zonge lota. Po yo ndo zana ko mona na ke walo kwa nga olingi bolingwa kuzute. Wa ba fi balinga bolingwa kuzute. Niki. Pour na makambo ndenge ka se comporter boyi ata fale nga ka bengo na ndenge akuzu na ndenge bana pe makoli ya sika pe ezate to kina biso pe to lali pe me yo siko esimba te po o snap yesko eloko aboya na vie snap fale ko ka snap snap ye to polele na yo olingata olingata baby si Niki wana conseil BBC. N'habite batango fali tonton prince boza pa orchestre bokena pa mbino orchestre. Nana na Niki po no bilelo no lobela Niki nana ketchup fali Tina ipupa nanga mo Karim Mokonzi. Ta 5 Niki betizo to alilo tibiso ba Karim Mokonzi to loba makambo Niki yon to koti si biso na bêtise. Côté bolingana na fali to zate, mais biso en ce monde entier to ebike, bukabona na fali po fali akuta oso na soi-disant. Non, bien soi-disant. Donc il a qui su que moto akuta ka on a ye to yebite mais to yoka ke soi-disant na pire vie na ye. Akuta on a ye. Biso nyonso to yoka ngo. Yo na zemi, ya mwana mibale. Il fallait qu'il va voyager, va quitter, et ça là, c'est que voyage, va rater voyage, le mois bon, à zone à couper, on a bête, on a soi-disant, vie na ye, ya. Si c'est non, ou biso, ba moulele.
biso bamolele toyebi yango. Bolaike na video, bolaike no. Biso bamolele toyebi yango. Siko bato mosusu. Botika okisa bato soni ko o communauté nini oyo. Niki internet oyo basalaki yango mpona nde bobotana fali te. Internet oyo basala yango mondele asala internet ya bana batangaka bazwa mayele toyekola biloko ya sika. Biso bacongolais tokomisa internet ekoma kota oyo okata makambo. Niki yo nafali bolingana na internet ti bobota bana mibale na YouTube oyo to na Instagram. Siko bastati wana ya nini yango tila biso nikao nyonso nzeli biso onzeli libala na bolingana na Instagram yango wana po saison na Instagram. Mika si Instagram ebongiso libala. No moi Instagram kombo nango ko aboma. Moi yo réseaux sociaux nyonso Snap ou YouTube ou fait aboma ebongisaka te boma ka aboma. Moni réseaux sociaux benga yango ka aboma. Ebongisa eloko te na ebikisa eloko te. Okutani na mwasi na réseau bokabwa na raison. Aboma. Koyela no biso mamna bino na aboma te po aboma ana bomo yo pia te aboma boma kakaka. Niki soi-disant femme légitime. Yo na zemi afali. Na vie wana bakuta bino na afali ako yi et puis owi ba blo mse bongata mto msusu akanga yo moko ko bate alinga mère te yango na ko sa même parce que yi mo mtakanga niki biso to sanini nzambe. Ou comment déranger biso parce que les réseaux sociaux na maman YouTube et au auto déranger ni biso. Ko ya na maman na aboma te. Ça me dérange aussi parce que c'est moi qui est le responsable ici. Ma awa aboma neti. Na aboma o ya na makambo te aboma a solution ezaka te ato eboma kaka. Ba stati ba jeto na ndo bwaka. Yebisa ngata bana nonde bakoli. Bamona comportement na yo. Lelo bana ba vérité papa na maman bakabana po bakanga mama biso na mbali. To boy te ya bu jeunesse biso surtout ça là on est passé mais faute à nan. Faute na yo moko. So qu'il faut bonde la mobile. So il faut ça qui bombandana nana. Ya faute habillé avant na kisasa ti. Ya avant na kisasa confinement pe na poto fali na poto. Kende na hotel na côté baba fali avant da mingi se pesa solo se pe lokota baba avant na hotel mo mingi kota yambela kabado. Ok kuna boke ko tsa so doléance côté boko yambela kuna boko so la mam na bino kuna. O yaka na aboma pourquoi? Réseaux sociaux comme na aboma. E bongisa te boma kaka réseau bebisa nyonso aboma. Oh. Ezo sopa yo niki ozo misi sa respect. Oso botana fali bana mibale bana basi bakoli vanda lelo mwana soka ligia bala to mwana ndinga sisa ki classe. Iza esengo na o mama. Malgré kabona na papa na ye quand même o éduquer mwana koli mwana sisi classe eze esengo yo siko zelande ya bana ya fali ko zelate et puis soko zela na kulisi so yena ona aboma fallait oyo côté otala te po fallait likavine na aboma alinga kakuba simba réputation était na aboma moi ta sara système akuma na système oyo kangelo makasi pona okima buzoba aboma akima buzoba aboma yango akuma ne kangelo po aboma c'est quand aboma réseaux sociaux ba sekisa ngoti ana réseaux sociaux poto to ba ko lobiso soto baluki awali sanga ya poto po Yeti mona komo kangelo bonga kangela na boma alinga kane po ana boma ba secrétaire ce ko seki ici moi respect na bana ngo pona kangelo ngipo kangela ka boma yosko memi mwa via yona yena bana na boma yo ngo si c'est respect OK to si c'est ka ça ensemble to ça posa no niki oyo ngai biso to ba ke yo botana fali ba mbale loko kanta ke en grade to pe ba grade niki menga ex afali pour mama bana mi bale et koki niki au que la personne boma libre parce que biso to sala kawa na boma c'est bon ou pas ça te va oh pour moi sala kawa na capable de la peine na temps na yesu kana sujet non donc c'est la 15 épisodes
alors to beau libérer les biso aboma s'il te plaît Niki mamna nuna fali zonga côté bolingana côté bobota bana moko na ndambu so pe bana mibale ou que aussi sans kuna parce que yum to eli biso bêtise en fait yum to yé na réseaux sociaux à cause de ba statut no bande ko chawana na ba Instagram na yo ba page nyonso ezo poster mo c'est respecté. C'est respecté. Nata normal paye. Mon pe boitam sou nana porté mana yote. Mais ta omo do yo mama bana mais okomo bimonje ni kangu. Kwani. Bon ba ki légèreté boy koni ki. Zo place on ya mama bana. Tu on bana mbala basi ba bijou. Bon yo yelo mo joueur mo quoi junior kabana ngana yo balelo moko. O mususu pa beti baku ya mabe akutanya tana kachwa mwana ayimba ngala zokufa kachwa ngana gokonda ngene ngana gokufa abo ko ilo ta kachwa na baleli moko te okoka super te ya kachwa encore kachwa na mona ki déjà ka 1m54 loko amajaki kachwa akobeta mwani baku mo pa ile kachwa obiki biso soto komika na fete amoka kachwa ngana ko kufa lokai ko boya ngai ngana ko boya kachwa ngana ko simba mama biso ka bokilo te mama to sani bokilo kaka kachwa ngana ko mama yoko boya ngai ngana ko simba nikizelo balisa mwana ko bana bakoli tika distraction zana respect ya mama bana tika komiko misalikango parce que ali oke na lira likango po awa na aboma ndoko yena makambo na aboma atomanka ba respect facilement lo boyo longolo na posta mama bana to yoko misalikango to chope na kidi babelo mbaku na ekenda ka bongo Niki mamo tala tina na message normal ko tina na WhatsApp te na ba Facebook te na ba messenger te na ba snap sur ba Instagram te réseaux sociaux nyonso comme na aboma eboma kaki babies ebongisa ke lo te réseaux sociaux bima on en a marre de toi bima la réseau maman YouTube la bima so go bima okwa sime bêtise entre parenthèses et qui pour na yo ni kipo na bandi na po mtu eli so bêtise yo na bandi non OK na kesi ko nana ketchup bafana Nana, soi-disant, femme mariée, c'est respecté. Bah, sinon, pas les bélos, c'est la nane. Ou conscient que la bambane, c'est la bambane. Et, il y a un exemple à nanyoté. Comme moi, son nanyo papa et maman a 55 ans. Maman, mon communauté en Maria Rosa. Nana. But you faut voir nana Maria Rosa. Maria Rosa na yembeli susu bibi tokendeli bala osomona snapa Maria malembe omona Facebook ne malembe mama nana nini oh snapa on basa la bino basa fali mais ça se fait pas. Do bino vina bino ko bino bolingana fali libanda réseau do bino moyo aussi sa bolingana muka na aboma do bino vina bino na aboma OK ana aboma ngam na controlaka to contrôler ce ko bino nana landa na yo comportement Maria Rosa ya bibi ya Amazon what's ça Nana, tala, basi andako ya ba musicien kende ko landa bango kuna Maria Rosa ba Amazon basi andako oyebi mosa lutumba osomona snap ne oyebi komba Facebook ne oyebi komba Instagram mosa lutumba oyebi basi yo mulongo ya ngokuna nana ozo leka wapi côté na biso ba ndumba o zanzela biso ba pit nzela ba Instagram nzela ba Facebook nzela vidéo nzela biso ba pit to ya ko miteka yo ba somba o déjà te so baba lo seke basombo ba ka luka nini na aboma nana kyo luka basa ba pepe kale ne batu fo vanda na bango awa na aboma biso pe to sanganaka soko lingi to sangana to awa to sanganaka ya poto
So lingi respect ba respecter so mi pesi. Ali a mi pesa respect. Moi de te respecter. Yo ko kombo ali na buzuba. Ata sindia dinda mai. Acha ke kabu akui. Sindia nga jembela ache bo akui po ase respecta. Yo oli o mi pi respecter o la yo la muki snap. O chenze mbo jeton. Jeton bo ke li na ba makango afali. Sko ba zon selo e ko un problème. Bimo yo lobat. Po yo posele na bomba snap mo. Yaki bombanda. O la ksamo yo madame. Yaoni kia komela kyo soko ibaki ezalaka yo poko bangaka bangaka akomela yo po komela na mbanda ne biso ta komela yo ça c'est na pour répondre pourquoi na bino yango wana yana sens ti nana yo amutuku tuko soki muto ki place na nana za il faut bakaya mbangu baya batala nana to mona kete to mona yi ngana kenda mariage à papa wemba na pantalon à jean pour na vertige non na mona mazonte na yo kakaka non tu sais l'émission na sur Marie Misambo bobi papa wemba obala lilo vertige obala nani no binza obala lili complice obala nani bobi Amazon no binde nani na yo kakaka mbangu na kenda na pantalon à jean s'il vous plaît on la ta robe ezate o papa wemba to mona ito limba to mona Amazon Sigo na yo na Amazon. Po mzemba bafalia ko mwimba balboma mindele lo papa mbaka kala banzemba na ndo mbaka she malgré ka mtema moto mindele de bando yo ko ando ça va plaire she ka robo na ka robo omona Amazon nana avana na ndako erana obundo bitumba ba ya saidisha kufa bambanda ni kote balili complice kote kuna pire ser na waza na Paris nani na bosa ni kombone pa bota papa siko bongo sabsoni bino ko accepte ce qu'il fallait exemplaire ceux to lento lam ki bana faire ba bini kote bana meya bangwana kuna yolo bana nani bangwana Sigo lelo. Ba on nyonso le fufu de même badi. Nyonso na kwani. Na respecter mbali noko. Tande ba ko misa passer non. To banga su passer no héros. Te e a passa soni. Loko asiko so lo mwana soni wana yo ba somba sa viju ba bala yo. Yo ki satati na ipupa fier mo to lo wana otuta. Atuta to lo ke to bala nana. Bima réseaux sociaux. Bima nana vandela bana. Bima. Chou. Nana, sort. Nana ketchup, moi, ça fali. Na réseau sort. To bo ba snap non. Po ba snap non, on sait la ba ma kangwa fali. Nde bimisa ba stati. Nyonso ezo bimisa ba ma kambu. Ero minui. Ole bisoto lala. Loko la responsable de YouTube non lala. Te po funa yo ba kuna ba snap non. Bima to bo. Mama, on dit makate. To olota. Kasi ko o réaliser que zan doto te fou mi snapper ou poster. To izakani. Mais non, ça se fait pas. Na mona ki na matango ki no vanta mampata ki nda kuna mikonyoso. Yo mona mampata na snap. Yo bi ko snap mampata. Acha poudre te to yimi na biso tenga kuna yimi na te so za chocolat to za clair to za ndi aboya na ye. Po snap so ye to zong so boule. O mambe bima na réseau nana. Bima. Po na restant mbali no na bano bakoli. Bima. OK? Micha na place ya mwasa ndako kote aliaza. Siko ndenge sindia zala kaso ezaki yo na nande basio sindie. Seke yo ko yo matampo yo moyemba osimba micro. Okovanda ba melo alia mukara metala yekuna mino pembe koleka zambara pata. Alia wana ya vandi kote kuna sindia zi micro lemi sanga mboninga kenyo konanga buye ambrona wana sko sindia obenga kofi amona nga mali ya vandi ata dina ki ali ya netina tele maka mwano okay misangati asika wana sindi kuna lemi sanga buye mena mboninga kenyo konanga buye ambrona nga kitu kandi ata sindia sali so ali ya tali abi ngali ya mwana tem sanga teno temati yo se ko tele wana obwaka pede pembeni yo na pede. Boni ko sambisa fali boye konana.
bino nyonso na bosambwisa na bino fali sikoyo toloba na etanke fali ministère na biso ya mboka bino tout les fofus de même badi bosambwise boya koluka nini na réseaux sociaux bolingana na kibinda kibinda no bien ya badudu kibinda na baseri kibinda baobeta na kibinda kuna na banda liso mpo na kitambo likolo whatsapp ezalaka snap ezalaka Facebook ezalaka sikoyo bolingana kuna na mbunda bolingana na mbunda drum eyaka te sente ezalaka te guider ezala te boya koluka nini na drum na nini bokomela biso nyonso snap nyonso Facebook nyonso je te lâcherai pas tala bobima bino nyonso bozwa babagage bobima non bino to bobima réseaux sociaux bobima bino nyonso baniki bobima santé botika fali ayimba miziki fali aza na réseau mpo azobimisa miziki naye azoyimba bino boka ba danseuse niki yo adanseuse to ndeni nanoza na réseaux sociaux oza nai na chanteuse bobima niki bokola banana na yo mpe ke obokola yo pwemba botika biso bapit tomilakisa awa tozoya koluka bino bolukani bobima kote bolingana muna fali kibinda ti réseau ezalaka te réseaux sociaux ezalaka te bbm ezalaka te sikoyo yeleka mbili wana 2021 boyosukela biso na réseaux sociaux nzeli bolingana nde na Instagram oto na Snap yango wana bobi lokwa tobandaki atosisa kaka bobanda ate na biso sikoyo boye wana yaki entre parenthèse mamboniki yo mtoluki yo mto bandi mamboniki respecte bano bakolisi respecte yo mpo ezosopa yo na niveau moniki nanga na sopanaka na bolingo ya boye te emona komaka ye na se ressaisir yo eloba maje aki poet yo mpenzi komi atyango ndene ya yo niki se respecte fali ozongela eso te wana chance wana bana liasima bana o liasima bana na bakoyeli mwa joueur mo lokwa junior kabananga ona mosusu ayeli mpe kachwa luketuka nga nazokufa lokolinga boya ngai nga nazokonda kachwa super olati kokiti kitambala nana yo poza madame babala yo soi-disant vana ndako vanda batela libala omwana bajena bateatre bosala oyo bino bolingi babetele bino tu moya mbangmbanga epa mbangmo bino so bozanga libala ana bolingi bape bino somo bolapa réseaux sociaux un bon tour epa mormo olapesa kisi ya bala apesa sikoyo kisi ya bolingo bolingi basisa bino teatre ana bosala wana bosala nini théâtre de chez nous wama ngo botoni bokongo sela biso bolingi bozanga libala ana bino nyonso bope bato makanisa mabe te bato ekoma osambele entre parenthèse tata tina ipupa bandeko ya basi yolololo balingaka basa bandeko ya mibali te mpona ninyo mama tina yo basemeki te tina nga moko natali yo nayoki yo obina niki abosa na fali ayebake fali abala siko nga mpe nasengi yo tina yo mpe tiki osenga niki basaxo olingi oke Kinshasa senga nana obobala tika mpe niki azala mpe ana na dépression mobali oyo azalaka na ye asunga mobali aliesa mobali azala bien mpe na mobali ayibela mobali akenda bagarde vie mpona mobali ayeba mpe teke mobali yango akoma bwelo mobali akomela ye champion na vie moto ya baboxe mbongo champion na ndenge mbongo akomela ye moto ya baboxe na ndenge mbongo donc aomonake place wana ye ifayaki azala
Yazate, c'est normal pas sa dépression. Azapé monte, c'est normal pas craquer, à péter ma câble. Et un peu moins normal entre nous. Tout le barat est plus à l'écart, tout mis à la place là. Tout mis à la place là, c'est normal. On a bien un morceau dans le déjà marqué Kabunda, et conseiller, il y a failli, un peu, je pète le câble, je craque, wesh. Ça se fait, oh! Si vous y avez pété ma race, pour soit moi dans l'équipe qui a mon le gars fallu, ou à zone, ils ont cabolé 14 morceaux. C'est normal. Hein? Tina, problème nini. Pour les lots de Toyo qui ont le lot, au saléli niki vidéo. Lobi au sel la nana. Si qu'on a yébi sur le roi et mon lobi n'a pas bala nana. Tina y poupa. Nature en garde. Moko no sale la nana vidéo nga ou monanga. Ou monanga. Tina y poupa bima via fali. Fali ane leki na yo oui. Mabota na yo ten. Yo pesi sentiment aux moi ce n'était yo soukaka na sentiment grande sœur. Ya famille sili. Bima na via basi na ye. Pour lelo so fali ana zungeli niki. Yo sala so vidéo na Instagram. Pour le bani na mamnyo sur le Instagram. Ya. Mambu nyonso o obimisi na moi ata na tala été parce que page wana ya bambwa bataba basoso. Natala tenga azara mutala mama meilleure page. Malgré natala ba bêtise to ba vérité oyo lobi kuna te. Mais un moment, yo sokozo fali ka mwana yo tikela libele ndengo lobi ekite matana tikela libele oui o tikela libele. Mais fali wana oyo tikela libele a représenter mboka. Alors boti ko salir bato ko. Nan limite que la vidéo oyo sali ata ye fali kota otalango. Oh c'est non, je ne pense pas. Je ne pense. Comment il fallait? Mamumsu osala ngo pour ma soni pour respecter nana. Mais là qui boye mo pe boye. Ape mututi. Nde nana boko la fali soit disant de to yo kaka fali ara ne lote. Niki ana pa boko li pe faliti. Tata, le roi yongo comme tata national, au combien on tina et pour tata, pour appeler tata nanga. Au combien on tata? Bima via fali tata, c'est respecté s'il te plaît. Beaucoup à banana, on appelle ma sémi, on appelle ma belle-sœur. Je ne pense pas que oh yo ça la tina pour les noms nana boseki, le bipé boseka kitin. Côté pour quand on binemi tozala est-ce que vous voyez là sur YouTube vous voyez là sur point bon on a niveau bo samba te et puis na ko samba nyonso yo bo sambisa makasi ba kombo na ba ko makaka tina ipo ba bo sambisa na fali biso na communauté na biso to yebi keza buzoba na biso o ba buzoba na biso elinge bana buzoba na biso ya communauté na biso mais bo ucha ba kombo wana na tina eshuva libanda étrangers zo ka comprendre mais qu'est-ce qui se passe. Yosko façon zote que la leki nous n'endenga bon oye ko chela niki okasi so cheli niki nde nana lingi o mingi bon mais ngafali na no pesa o kabilo ka saka kabilo lipapa et après oui o tata mo signe ya bana rolongo tika ndi mo tata mo sa bana nana ndi bo tata mo sa bana niki po ba bana ndeko na yo ki otelema te parce que niki ambanda na o te tata wana ni yo ngozwa ni para nana po o lakse ke yo lingi e mingi ya Lobi se fali aili au moins chouchou melenge musu yo yambete au servir ya boire te so nana na kine yo na fali na poto fali ayo talo aili au moins petit mo bo achola lokwanga na boa ke lo suki mpanzi boye au pia verte ya ba jus d'orange en soit disant bo ba chinchi tata yo tata national chinchi tata au pia bien dada. Obiade? Orba ke na pesa te ponga na yamba na awa. Okoka. Chola boy. Siko distraction nyon. Bonne envoûtement makasi de ko tata.
Tata bima. Tata ebe bima. Bima réseaux sociaux. Bima. Tata bima bima. Pas mal tout bon biso. Tout bon pas. Ba ma réseau. Ba bima tout que sur réseaux sociaux tout ça ça. Eh. Eh, on zo ba makasi. Tata, quel que soit Kanda, Tina il peut pas yo que c'est la niki vidéo té entre nous. Yo que si bana niki erba otala yo tata mwasi na bango ka moko barana na ba ipupango. Olo bela mama na bango. Yo que si bana na ba obengo tata e utala mutema. Toi pa banto amboti. Pa na bisoko Tina okito mwana okito mata pardon mwana moto aka mwana moto bamesaki libele na saponge mweso alamuki oluka mama na ye bana ana babengaka tata mwasi mais soki batie mama na bango awa oyebisi keina mama noniki yeyo tata mwasi noyo na bango balifo mpona moko. Le choix est clair. Opona mama na ye. Parce que opona mama na ye oyo zuta na ose la vidéo pour sepelisana na pona bibi ta vidéo na otina pour sepelisana na. Mais tina atanti na sentiment, wa tata sentiment. Tata okuza kwa yote quel que soit kanda niki apeso yo ko se la niki vidéo te yo amto benge na téléphone, o pété ba câble na téléphone et souke la bino na téléphone. Ou il a besoin na réseaux sociaux pour olaksana na ke lingi mingi. Na non c'est le loto sondo lupango te. En peso sac, en pure talent, en cabelo moins 500, des peso de bon péni qui peut se passe à qui moussala, to se pas que au kata na ba boutique, se pas que au bimi, ça ne va faire pour tout banda, ko sala kala pour boutique on peut koufa. Ne pe ina na peso de bon péni qui au peso. Si ko se pour la sa kanda na se pour ngana ndima peke e uti na mutema no ko ba fingi bana no ya mo sikitina, il faut que benga ni na téléphone. Au moins, dans les réseaux sociaux, on comprend que on a tata sentiment. Tata moi comme na posa to yebe. Yo pona posa to yebe ya ba fali. To yebi aussi ko. Essaye ko zuini. Kuna moni on dirait niki ayeki to yebe ka buta fali bani bali to ngeni. Yo pesko ye to yeba ke longi no poto kaka tina ipupat. Yo sko ye penza to moni longi ke tina ipupa ngo yo so ne to yebi. Po yo milaki sa. To moni yo. Essaye. Tata bima réseau. Bima. Au moins, on bim ça, on peut que ça donne qui mais on gagne raté. Prochainement. Au moins prochainement. Non, il y a un zeta foufou. Tata tika sentiment quoi? Tata yo ça la niki vidéo. C'est que logo c'est la pe nana vidéo. Parce que logo c'est li ki yo bibo bala nana tundimi. Parce que mukolo sali la nana ketchup vidéo tata tina ipupa. Omona ka ngachola no yambui. No kati lo suki mpanzi mo tanana ni kosi te tata. Tina ono bano bitala. Tasi mamutu na ngata tata. Omoni. No elo boy sans likoshi. No elo boy. Si ma place sans likoshi. Côté nyonso na ozala tata na oselu video mokolo osela nana. Po oseli niki etant que mama bana. Nana mwasi bobala tondimi. Lokwa yo tambola na fali na poche olobi na niki ke bosa na fali. Tata, bolingwa pana. Omte. Toi siko. Fali pupa aigle el maravilloso de pipo de wale de ma fianta de fifi de fianta da fia. Fali. Poko komi fali. Il est comme nous permettre d'avoir eu un maman banana yo entre nous. Quel que soit problème, quel que soit pété ma câble, tout ça va dépression et ça là. Au compte ça peut ordre, tu n'as pas fin non. Pour na respect. Banana na ba akuna. Atanga na ito na bolingo te mais pour na bana bo fingete. Yo ke si bana na e bo fa na bo mo ba fa na papa bo finga mama.
fali oyebi lobi ya bana wana oyebi lobi baoza banani bapona bana te exemple mokie te na peso fali nga Karine na famille na biso nde babota biso epa papa ya biso nazala parmi bana balingaka classe te mpona papa na nga soki oke classe te okozwaka te na vie papa ya biso suwene ezalaka kombo na ekufa te kombo ya mokonzi ya nanga mobali o Christian oti okufa chouchou ya famille je crois bomona bamatanga bafamille na biso na postaka me bomoni matango oyo bomoi nde bakonzi ye na honneur mpona olakisaki ape ya mokonzi ya didi mokonzi akufa amona tamosi na biso batantine rose oyo akufaki tante na nga bandeko bakufa yaka bana batante bana bafamille me nde babota biso bamokonzi nde tokola parce que leki na biso mo mpe akufaka me leki na biso wana bayela biso ekr papa akufi tomesana na ye te affection yala ye te mais Christian nde nga na botami na koti Christian donc ntina koyi molai donc ntina komi donc tokoli en fait mbala liboso nde babota biso tokola moko na biso akufa azake oyo babenga mayelo babenga basavant nini papa ya biso asali te papa biso azalaki meme soki bosengi eloko soki Christian alipasa na Cédric basengi baopesa bango babandaki ni bayebi kombo ekole moko na collège Mobutu Christian na collège Mobutu bakaka entre les trois premiers toaki na Lubumbashi na école mo Lebambi entre les trois premiers bakende université koloba te bazwi badiplôme na bango na ba 17 ans diplôme normalement bazango na 18 ans mais bango mayele leki donc papa ya biso mpona yeko alobaki bango nde baosala kombo na nga ezinda te bana na nga misusu balingi classe te me bango balingi classe mpo omona na mokili moto ya mokili mtayebi vi ya motu te meme mwana oyo boti yo parent oyeba lobi na ye te nzambe mtayebaka nzambe mtayebaka frère na mosusu ya lipasa Cédric akenda ne sango cupere oyo mosusu Christian oyo papa biso asuetaka mpe mpona ye mwana nga mayele otombola kombo na nga azalaki avocat akufi na to donc ndenge akufi bongo avocat monene mais avant Christian comme avocat biso bato tobuka babiki kombo mokonzi malgré toyaki nango na ndenge ya potopoto mais totombola yango lelo monde entier lelo na famille na nga nakoma exemple parce que nde toandaki kokola na vraiment parmi banoka ye bandeko na nga basali bademarche baya poto combien de fois mbongo yango bopesi moto alie bino me nga na ya poto nzela makolo nakoma bandeko na nga basalaka na babanke baleki na nga bashiko mokonzi basalaka na babanke baaurélie mokonzi asalaka na baPPRD wana na bapolitike baleki na nga mais le comment qu'on s'est présenté par bateau à placement oui je m'appelle Chico Mokonzi question aussi batourner ah tu t'appelles Chico c'est toi la sœur de Karine tu connais Karine oui c'est ma sœur Babo Kondima à Bengio allô Mutaliboma nana camarade na placement tu ba ya bibiso non bon ex mon quoi ya na bondima te ya na chama libre lui na comme référence pour na uluba okobota bana fali obota mtema te ko négliger te toyebi yango biso bato tokoli na bafamille bamama ebele toyebi ke papa asalaka mambo mosusu po asepelisa mwasi aza na ndako mais via moto eza nzambe mwana botami libanda na mwana botami na ndako différence eza te mpo bango nyonso baa makila na yo au contraire tomona surtout bano ya libanda nde baka mpe na mawa mpe susi ya bato ki avandi yebi ke o mama na nga to o papa na nga kaka ba o banégligeaka Dieu merci Dieu merci noki na monoko ya niki oyebi ke fali azwaka charge ya bana na ye mais ndenge okozwa charge ya bana wana mama bana wana lokolo esu na bolingo opesa te pesa ya ta respect soki yo fali orespecte niki te soki nana ketchup ape na droit respecte te tosengi mpe nana respecte te mais bafane na yo bawario barespecte ata ye parce que aboteli yo bana
po bana wana na ndimi te ke les réseaux sociaux comment be bana na ba omona ba wario ba ofinga mama na bango bana na mutu ba ochani po bebi ke ba wario ba fana papa ba ofinga enet nga Karimbwe ba wario sko ba fani ya papa na nga mokonzi ba ofinga mama na nga Charlotte je pète de câble wesh je te poignarder wesh je mets ton couteau ça se fait pas parce que ba silence wana mususu ovanda fali po na yo to mususu okanisa ke vandi silence ya stratégie ce que vandi silence mambo ekoleka te excès de silence ekola excès de silence ekola o non lobela yo fali pupa non lobelo sans rancune sans coquerie non lobelo ce qu'on a qui bon moto pembe nde kala pe na nga o kuire ya pembe parce que entourage na yo bana bazomona mais ba ko lobelo te ba ta mobutu ba bango na ndinga mobutu ngasko no keno ke mobutu te oza humain oza mutu oza na makila na mai na mutema wana musuni tozala batu avoko ma mobutu wana fali mutu batana nyonso bazingi ba biro no ba banga ba koluba no mambote pe eza veri po babi ke so ba lobi no osidika ba banga nana soki alobi mère oyoka ba bando ngana obangelo te fali okabela ketchite obwa nga libanga te fali osela ngelo te na Karim Mokonzi bien osanyo ba china baza OK yango na okeno sko veri manque à respecter bozo okuna ndinga manque à respecter ponga bafana fali ata bofingi nga banda lelo ti lobi elongo na Karim Mokonzi te na longa pe métis te no zala kaka et puis ko finga na blonde sala ngana zala na lia ponga na ya poto na finga na iba na monde entier na finga donc ko finga na melo kwa biloko pona nga en fait je vis de ça na viva nango donc il faut vous finga rafinga ka elobela ngelo te mais non ka pasi na mawa comme on a un ba fan na fali bo finga ni qui je me suis dit mais to boité balobi so mutali boma otambo takala yo po longoli bilamba seki bino nyos ko ema boma ba fana fali bo abe intelo oui entourage a fali to mona abe intelo na ki intelo na bino bo ebi kaka kokumisa bo ebi kaka fali beta o versa bo ebi ka yango boko so une minute te que te prise mambo eke mabe mère ni kia komo craquer aliro mère ni kia okende te mère ni kia commencer à dépression prise to même à l'hôpital te prise boko kangote bino bika fali beta si on fali osamba boko funga bambanga na meto yo samba émission entourage a fali ba bureau fali bon il faut que ça ba émission ou on sait la personne ba live bo expliquer biso makambuti bo batami pourquoi hein yo kasi tina niveau tina e moka bima pour ekomeli awa niki pas na YouTube steti pas bima yo selection ekomi awa etondi ti ekoma awa banana bobuga boza wapi po bino boza so mtatangi komba fali bozo lenga bokanisa ozwa place na bo lenga nga bobanga nga bo mopwani po boyebi ke nga peso na wana ba obosa nyonso pour na sala promotion kitoko nga na remplacer même 10 personnes nga moko na sala msala 10 personnes quand venir na ba orchestre na leka bo mona pe ko kende na bo mona pe fai na tangeli ya mote aura la chose lampada lumière bon ezaka bon ezaka na mbunju ingenga lampada donc soko moni que orchestre ezana ba attaché de presse orchestre ezana ba mikala orchestre ezana ba nyonso bazakana boya ko tona wana pona mabanga boya kana mais ezo pela boy ba miso mokonzi ba mato ya mokonzi ba minoko mokonzi bozapi bo batamit biso bilombe YouTube to bimi responsable pona na choix YouTube ya ngana mama YouTube mobulu ekoti na internet osani fali elo na osenga wana respect nyonso meka kokabula vie privée na yo na musala na yo parce que ba wario bazana pona musala na yo oui ba bundela kuma kiasi oui ba wario nga Karim
Nanzimi bino bosala mosala kitoko bosala promotion. Mais côté na oboye la bino ke beaucoup na niveau finga niki po bo sepelisa nana. Ba na différence hein. Na bomi balé fallait akuti pe mon côté vierge. Akuta bo nyonso donc se bo benga o ndumba o paza ndumba o ndumba o pe ndumba bo nyonso ba boti na ye. So il fallait sepelia bala nana. Ils a choix na ye, ils a clair, on a droit à bali nana. OK. Ce qui c'est comme tu fais finga ni qui fait aye fali mbandane nana et que zatina ipupati. Potina lelo ndo saleli ni ki video lobo sela nana mais ngana promettre lo kwa yo bibo bala nana ko sela nana video te go beba na bo bongisa. To bo beba ni 600 na kulisi so memi en internet. Écoute ngati, so écoute nga mkolongo attends 3 heures. Non c'est le vidéo tina. Parce que ça se fait pas. Et il y a des gens qui sont en train de se faire 18 ans. Ils sont en train de se faire na minute oyebi bana na mutuna bango e motala ke tata o bon ba yebi ke papa biso akaka na ndeko mwasi wana moko tina ipupa tata tina auto sala mama biso vidéo na minute ba dinga na mope ba obenga bango. Est-ce que t'as suivi qui n'a t'a suivi mon chat ouais choix oui ta tante latina qu'est-ce qui se passe avec ta mère yebi bana koto nde bakenda na yebi ero bana combien d'explications ba opia ba camarade na bango. Or que au conseil capé ma casse au côté WhatsApp tu appelles normal au sabolier bo finga ni kuna esuki entre bien mais tu yeli bisobo yo kasi o ko emilie na niki ata o emilie niki o emilie nana e la takafali pas boti na bango o ko emilie ndele kino ya erreur yo tina bando bota macho komiti na ipupa erreur ali boso sali na vino yango yo lika na vidéo tina ce qui est rare et cher il faut que vous vendez boni koto vanda na to ka tina ipupa to mona côté world et puis comme mono benanga mona bi o tina nga ilongi bulwe o tina nga a lycée périkité o tina na bi bete o cheso périkité to kabelo ta niveau komisi to komiko et il fallait on affaire à kabelo te et bon l'équipe vidéo de vertige et OK et tout le monde a voté et ça nous dit écoute ko ta wesi tina nzoka yoko ta wesi mebi ma bongo ti tina na mwana ko si sa vidéo on a wesi pour mutema ngikita neto yoka baboka ko tina biso to kanza tina liaka te tina o kanza la te tina ko ta wesi te skoko mona tina ngo tina buti ko kusa fali soni ko poni wengo bimisaka bolumwa fali libanda buti ka fali ko bokolo nga fali na ba bêtises ote olo wapende ni po bêtises onyoso izaka tout autour na ye na obeya nga moko James tina obeya yo moko James badinga ba cheli niso yo pona respect ya leki no okoka nga mutema te elo ni nyoni ki alobi ono ba lobela ote oyo ko sa vidéo sa au lycée Périque bongo elo ni toke no toilette tina YouTube obino boluki. Bino webi mambele dans la YouTube te que à la YouTube il y a toujours des bêtises Oui, toilette tina. Aussi sa vidéo on a toilette. Tina bonne boy. Zéro na zone facile. Loka bino bolingi boy. To kena bino boy. À la YouTube on boka bêtise. Non bien. Tina. Oui, na boka bêtise. Bon. Zéro zone téléphone na non. Na tiki skona. Tina, mamãe não sabe isso. Não sabe isso netinho. Na toilette, tu aussi sabe na toilette. Parce que ça se fait pas. Tina, il faut que o vanda, o batama,
biso toyebi na biso yote toyo kaka tina ipupa ya fali na mutu na biso to imaginer ce que tinango encore fali na bango zelongu elongi lokwa kwanga lokwa bamapasa elongi kitoko fali siko biso tokanisa siko nde fali elongi kitoko ya bali ce que tina mwasi wow tina mutu ape oconseil osala live alingi yo te nasepela matie c'est un balka. Tina, mon tapé si au conseil au salaire va l'ingioter. Il fallait pas. Tina, ça là, il a aussi. Et rappelons avec son grandeur. Que on déconne. On déconne ma casse. Bisoko, ne ba français ba c'est qui est rare et cher. Yo que c'est pour nous les qui na vidéo ne la type ce aussi qui m'a cassé. Biso to comprendre que tu n'as pour pas faire sentiment. Ana posa ye bana lokwa ba boka ke to ba ke luminete ya mayo l'acception luminaire. To mon yo maintenant prochainement so yé la vidéo lycée Péric. Ce pesa Péric, ce pesa plante. Lisaka au bois qui m'offre des temps maï, moi gloss na monoko o yesi kuyu. Nga ya fali kupa mal po oui maman elongi ba plein fali sala on comprend tina tout le monde elongi ba plein on fali autre sala na ba Abidjan na ba mboko autre yeba na amo ce qui peut ndeni nzema mo kasi luzolo lingami au monde ba plein autre sala faut tout le monde on elongi on a fort de temps ndenge ko vandi c'est là moi tout le monde on sikoyo ndenge o lycée Péric so ndenge yo yeli biso lo kwa mpiaka. Oui, il y a un piaka au papier va salaki na Abidjan. Mon ni concert mon fait rigoler ni là qui bouille pour un piaka. Et l'ongios ko il biso longia piaka wana tina non. Tout beau. Moi na YouTube on est au boy bima. Tina plus souté bima. Bima YouTube tina bima pas sur na réseaux sociaux. Bima. Bon ko il a son piaka ya concert ba reporter boy tina. O ka toyeba ke tina ya ba fali to yebi. Tina ya ba fali to moni yo na Péric na mikose ulisate to moni ngo chef de tete pour akina kanda ya Niki makasi oya ki go expliquer to moni Tina ya ba si ne c'est sigoni et après Tina batama nana Tina bo batama Nana Tina na sengi bleu mibali bo misala rare. Nana ketchup misala rare. Tike le pso ba snap. Nana. Nzambi liso moni yomba kongole ba mima o na bikela mboy. Niki c'est respecté. Nana mbanda na ote falipe papa bana na o ya boka bwana itikala libala pona bana ki parabana na ye c'est bon tikela biso ba stati Niki tika ko bwakela nana ba jeton zambanda na yote o nzambe o na lo ndenge bonye mwana Niki oza moluba na dona chiluba mwana etu mukalenga mukajingele mwani mwa ketchup leki yaki ketchup mufali weto Niki mwanetu Niki mukulumbaka simbalika ketchup lukulake lukileke ketchup oyoki wana lobelo na chiluba Niki musumbaka to mundu molungu mu ketchup Niki musotolo mese ngai ketchup mu YouTube mukalengaka ye Niki musombata Usombolo kolikiti mwana keina makeina mabubu dumako sise baka sumuru bana busu mbolo moku nukuluku chumbuluku keina Niki ukalekala kawaka simbaga mukeina marco sise musombolo ko musumbu ko umfali muipupa mama sibo Niki musumbeleke
Mukalenga mukale muchumbeleke ketchup niki muchumbeleke ketchup ya niki muchumbeleke ketchup muni bukata bilamba ba mama bana fali na okata bilamba ya nini yango badolala te tokomiso iner. Mais franchement ça se fait pas. Niki, kama umewakamona na wengine na mboka na chiluba, po bat bayi ukati. Et ali sese munene ona ebisiyo. Ke ina marko sisi musumbeleke mu ikupa. Et lobe beli ada jona na lobe na chiluba niki. Garde amo. Omona. Niki na ebisiyo pe mukale kaka musumba mwaneke mu ketchup no. Woki niki. Ketchup mulukeke nakale kama simbele kama si ketchup no niki no juu ya dignité mukasinga comprendre mokaje dignité mokaje niki yo mukoma kama niki tika komela na next stati tika no ko ngista timu kusumba masema niki masema na kwa dépression. Ok, Niki. Tika toyo kanso mtaliboma. S'il te plaît, Niki. Toyo kanso aliboma. Soit tu as dépression. Famille à Niki se bola nanga, en tout cas, to sengi bino. S'il vous plaît. Bon, mais maintenant, Niki, ma mbatali moukier. Parce que des fois, il y a des choses que tout le monde en mougoye. Peut-être, mon tazo, mais là, ils ont la maladie, ça se soigne en fait. Ana poussa ma docteur, ana poussa. Ben oui, nous sommes au monde mais voilà. Je crois qu'on a les autres sous qui. Bisous, bye.